Non, ya mbusu te wana internet awa bien na TV, na TV te. Mambo sikongo na wana TV oswanisanga TV carré boko eza nde yango ti. Obiki mutanga banda annonce olienga na annonce. Même pas, t'es pas là, azokanga eza boye ya kota. Même pas, tu n'es pas là. Platini, oh, encore na poto bazali na balambi wana batie na lâche la bouche ta aussi lâche la bouche pas parasite. Les news esalaka mati yo batia Toni. Toni abengaka na 22 heures olela yaya 3 jours boni. C'est bon, ozebomaka ye. Est-ce que olingaka musique ya mboka na yo? Bakosa biso ya américain. Obi. Akosa biso ya américain. Ah bon, wana. Oyibi tiako to tia kuna kotya. Lakisa mona eloko. Te waso omoni yango. Tosala bacope, lakisa natala. Chef nalakise. Ozi koli oidentifie nani? Oidentifie nani? Ah. Identifie nani? Chef. Ah. Oh. Olingi olingi émission, olinga télé réalité, biso nyonso tosala, bato balandaka, ezalaka na bavio. Hein? Tokende kota piscine na toke toke mais il y a plus la pluie, hein. On sait tout. Comment vous allez? Très bien. Eh, yo moni 3 jours nde asembwami na Céline. Yo makambo na 3 jours, bosisa na 3 jours. Bo ah bien, balunettes kaka. Nalongola. C'est pas respect na yo ya oza chef. Par respect, s'il vous plaît. Par respect, mon chef, n'est pas pamba te, par respect. Wana ondimi nga. Te, par respect kaka. Respect na chef. Par respect, chef, faut pas lunette elonga pampamba. Ah, tokende na kuna. Mbula esili. Faut kotuna mbula ye moso asili. Oma yo bimba mbula bandi makasi. Chef, mbula esili. Mbula esili. Par respect na otala. Vas-y, va checker. Chef, carré. Tokende no chargeur na nge, my gosh, chargeur na nge monana te. Na poli papa, chargeur na nga full boss, chargeur na nga full boss. Par respect, chargeur na nga boni. Bebe nasani mbula mpe ebeta na bebi eh. Okata papi ndoi eh. Otia boye. Non, nakomi na troisième voiture mpona na informe, nasomi RAV4 mosusu. RAV4. Eh, Noa, Noa, Yannick, Noa yaka, pardon, Noa, yebisa ye lelo omoni combien de plan na ngai nabakisi nini ya sika ya mabe wana mona eswa bato mitu. Akota nouveau modèle. Eh, nga patron, yo mona nga baventure, yo mona nga boye, nga na pharmacien monene, nga na mona mokongo, mona basaka ngai, basaka nga to na moto bachance. Yo mona te, ata mwana baba azaka mwana. Mwana baba ofilme. Oh baba, eh non, filme. Bachelido. Oyeba ete na bomba caméra. Etela TV ya. Olobaki on déjà. Troisième voiture, ça yoka maître ya malinga kodo mambolo ba esale bien. Na biso leki ya mère na biso. Oh. Eh. Leki ya mère na biso. Ondima te maître ya ma maître. Hein? Oh. Tande tande ake na soir. Famille toyebi makambo fort. Toyebi. Nzembo wana esimbi ekomi fière. Eh. Se ya mibale totala esimba. Ah, fo bapesa ngai boso bapie nga te. Tikalaka mwana baba. Eminana so bapesi nga susu nga na oloba te ke esimba na osengaka Nzambe asunga nga ndayo tosunga nga po esimba so Nzambe asunga kaka esimba nango me nalingi ndayebake na bosi bosabosane boni brato brato aboyoka na bolonga jour moko. Eh, après nga change na nga na bino alonga su te. Après ce que bokende osala ndeni po yo olinga oloba nalinga moto mwa ye moto ayesaki okanga neti oyokana. Non, abayi boyokana nango la tolingi koko moto atémoigne ata noko nosiko. Sikoyo toyokani na ye tolongwa après toyokani ndeni tosala ndeni nani azala leader ya nani? Ye aza leader, yo ozala seya clair. Après nga ndimi na nga. Ondimi mpe oyebaki ye chef non? Wana aza mpena omoni iboto amna wana grand frère wana na vene na nga donc na biso tosala bamama na baparcours moti lelo mpe na nga kati ya Villa Nova mosusu na baconseil na ye na demon eloko nyonso na début ya la passe na début nga nakutaka baibwator ve na ngai na bamoma mo boye na bamoma mo olemi répondre o zela sika mambo avie oyo benga ye bie bandoko bandokanga melefie makasi wenye amokolo yoyebi ete yoyebi ete yo momonaka ete na tv nalobaka aza kuru yale kombo yale elakisa mokolo. Yale te ya noyema na kala noyema lokwa modogo. Modogo siko grand chanteur yale mpe siko bando tia na rana yale. Bando mitia to ezali normal. Bato nde bando tia babenga mbuzi oyo yoka te ya koyemba. Esala biso extrait ya nzembo no tokenda biso bebe. Ata mwana baba azali kaka mwana koka mwana ya ngai kizenge ngai koka ya bolingo bebe bebe naza na retard ya kotambola. Ina file. Nzela moko na vitesse love lobe lo mo baloba a mbanga loboko tokende longo. Bina file abakisa nini? Full boss. Aza suna elo mosu abakisa. Eh, wana yo mobakisa. Le propriétaire de tous les dossiers. Ah, nde baninga bakenda okoma bilo na bango bandozi ya bakende. Le propriétaire de tous les dossiers ye bina file mone elenge ya kombo yanga so père no ye mo apesi yango. Sala exception refrain na bebe koboyanga nanu te. Bebe koboyanga nanu te kolalisanga nanu te koboyanga nanu te bebe lelo baza bozala pene mpo bayoki ke nga pusani pene na yo lamizolinga desio mokongo kaka bango bakoloba bolando mpo balelisanga bebe bebe nalingaka na bolingo choise esita ya motema mobima nanga nyonso ezalaka ya yo mama choise esita ya talo. Ah, mon bébé. Te na nzembo sa kotika mikolo na bémission c'est bon. Aosola bien avanda. Ba bombe ma retardement ba bimisa ngo aso guerre ine yobi te. Ah, soli rap 4 koti. Merci beaucoup hein. To continuer. Le chef, bonjour. Télé réalité. Hein? Yango ba télé réalité. Posa ni na kati te. Pona yeba ito filmer ngai. Yango yo. Andoki. Chef, on s'était ou bien on se parle un peu? Comme tu veux. Toi, tu veux quoi? Je vais s'éteindre et vous allez parler. Non, on peut parler. Ça pose pas de problème. On peut parler, ouais. Ou le barin français, le quoi, il attends. Je n'ai pas compris la question. Tu dis quoi? J'ai dit, tu t'exprimes comme Ibrator. Adada, il s'exprime quand même mis en français. C'est pas mauvais. C'est pas mauvais. Bon, question ezali bamasa babeti esimbi. Bamasa wana bamaterasi te bamaterasi te baibrator wana. Non, je pas écouté. Moi nga yoka vraiment la musique vraiment je pas écouté. So eza toyoka. Il ne faut pas que nous puissions des hypocrites. En fait, moi, il y a des gens, quand l'album était sorti, bato banda esanga bidisa ma toyoka nzembo no te. Bazalaki bandoki te. Ezalaki bayininga balinganga te. Ils disaient la vérité, disent ma toyoka nzembo no te. C'était ça, non? Yo tozalaki no na bi. Compter ma bajour na misapi. J'espère que lelo dande totemi no boye obeta masolo mosusu. Pesanga su 10 jours ya promotion, tokutana na nzela. Lisela biso extrait ka chef. Nalesai mbwa misuni kwa ya kaza satisfait, okaza sans gêne na mikwa ya feti ya bavoisin. Après avoir kosilisa, landa mikwa na feti, asopa bule pelka Obama sans soit atondi jama seda mpese pa bapigeon alima coutume na ye, jama koki kobwakisango nga mpe nakolinga te mbanda pile ngai ye. 10 jours ya promotion. Mama lele, mama lele. Eh, makambo. Yembaka mobali aboyenga na kozwa ye wapi? Nakozwa ye wapi? David Lutete, on dirait basokola ye makolo na champagne. Bolingo ezalaka na motema to na loketo, toloba mpe vérité. Bapesa mbanda no loketo yo motema vraiment soki ekondima. Tika kolakisaka nga bajo na okoka na nga bongo te. Mama lele, mama lele, o tala makambo. Voilà. Merci chef. Boyako Bouchou, bon anniversaire, hein. Merci beaucoup, merci beaucoup, Siwa Stone. Surprise, hein. Surprendre light music. Eza bio na mokolo na mutu. Eza nde bando otangisa biso na chik. Donc aussi 20 ans. Nde bando otangisa biso na classe. Aussi 20 ans lelo, félicitations. Merci beaucoup. Na classe bando otangisa biso, c'est la tête qui fait l'homme. Donc soki oréfléchir bien, osala mambo bien. Maestro neti boye kala mingi te abatie comme auparavant déjà baotia. Yembela biso extrait nango. Nemba. Maboko ezalaki omasenga, lelo ekomi obetanga ye. Lobi ozalaki obenganga bebe, lelo yo ozongeli makanisi, zongelo osekisanga yaga yeyeyeyeye kokoti tension meka mapasa ye. Donc eza kaka ke eza Bandela mosusu lokwa anniversaire na okobandi yano. Mokolo liboso namonaki we ezalaki paradis na nga sur terre. Bolingo nanga tomeseni bambula, paradis ekomi enfer. Mon bébé ye ezongelanga étudiant Picho, donc voilà. Yaya motema papa lokolo Villa Nova, ba exclusivité eza yo bana na bosani Sephora Bialuse. Ah, madame, hein? Joyeux anniversaire na bébé Bouchou, éternel présent, mwana mama. Mais c'est lokolo bandana boya bachérie, nakoma koboma mbongo soki nayoki mwa mposa, nakendaka kuna na Paka Juma. Paka Juma, bapetite ebele ya kitoko batonda tendresse. Esika bino okenda pa solo to? Okoboya ndenge nini? Tokenda na Paka Juma te, bato ebele babulaki soki okendaka na Paka Juma. Paka Juma, bapetite bazalaka kuna, bazanga tendresse. Nzoka nde ngai nakendaki kuna na découvrir ke bapetite ya Paka Juma batonda tendresse na ndenge baventure te. Lokolo yo mo obeta ono. Lokolo Papi le Roi, lokolo, lokolo ya pembe. Balokola mundu babina te. Obina te na boka lokola papa na Jésus, lokolo ya mwindu. Lokolo bike ebeta. Bisi wana biso lokolo ya mama, lokolo ya kafiose. Alors félicitations. Mwana le maître de la musique africaine, mon papa, hein, bato basavourer kaka balokolo album na biso nyonso qui existe, album du groupe. Nzoto eningana. Wana est-ce que ezalaki na zikida peti mo nini loketo pete ya ye moko ya koluwe te ya babuchu te, tala ye nzoto pete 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 pete, santé ya salade yo. Oza santé ya salade, donc apete po alia salade. Neti yo Fifisi oyo aka pete ti Fifisi wa nzoto pete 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 pete, santé ya salade yo. Merci. Merci beaucoup, monsieur Lokolo. Sedai bilo oluko te, oyebi ke babotoli obrasa yana ya nani, okomi kandakanda, oyebi ke lelo mpena nalandi koto otiaka bilo longwani mbala moko oya règlement zana eza bien que napesanga brassard oyo natina bono partenariat ngango. Ah, ve nanga Bill, c'est un grand animateur. Mais bwaka ndo bwaka. Ayebi nga na mokitani. Ye moko ayebi. Ayebi nga na mokitani. Omoni. Toyebi ke wana tobanda wana nanu oa stressé na brassard. Nga nazaka kapo, mais sikoyo yaki supérieur nango quoi. Omoni ntango mambo esalama, fo mambo mpe ebotamaka. Nga naza kapo, mais ya likolo nango sikoyo yaki supérieur. Bwaka non place wana bona tunikamuse. Babinaka ya mado ya kongunzama, kasi lelo bobina ya kotengama. Ntango bile yapesaka brassard, bayebaka mpe ntina nabinisaki monde mobimba etengama oea. Yetengama ye ale chibenda wanye mama tengama tengama kandambwe deux fois te quoi. Siko brassard ekepa nani? Te ya omoni apesa yo nani yo mosiko nde normalement attends so toto ça change parce qu'il fallait yo nde opesa motu brassard mpo ezalaki deya chez yo alongola yango kaka na baémission nde alingi te omoni owumeli yango mpe omoni vie ntango apesaki ntango apesaki petit wana brassard asinale ngai abe nanga seda na opesa petit no brassard esala nga bien fort na ba ete vie pesa ye po moni vie so apesi mutu brassard seke bobwaka bila vie na ngai nga na kapo me ya niveau talaka niveau ba ya mado batengama lelo boye ba séquentiel deux fois te zigida tokanga mokili nga na capitaine me ya niveau nga na kapo ah, ekomi ematis ko niveau po otiki ya brassard donc kapo ya niveau kapo me supérieur ah. mona na yamba bebe na lobaki na mayele dina cheche appelez moi seda kapo supérieur. Oyeba déjà ke brassard ekenda te verse olai na ngai déjà verse olai na ngai déjà oh, ezo touche bino ye moto etouche te verse olai na ngai déjà keno seda petit na mpe banini fo alata plan na bi te vie fo alata parce que esala bi omoni bili so apesi motu brassard seke bobwaka. Mais oyebi kobwakaka bia bato basepela nde obwakaka. Ndeti nga na mwana ngiringiri te mais lalata brassard. Ouais, c'est ça. Omoni que non, c'est par le travail. On prend travail. Lelo soki babi opona ba animateur oyo bakozwa brassard, okotia nani? Omoni brassard eza mamba niveau nga naza Bercy par exemple. Te Bercy azwa yango ta mila etiaka ye moko. Ah, okay. Ya mila etiaka ye moko apanzi sango no bila la etie. Mais yo so olingo opesa bato brassard yo moko opesa banani? Pecho wana déjà zwi brassard pa bile. Te so yo moko siko olingo opesa mpo yo ya supérieur. So olingo opesa siko na animation petit no kiriko okopesa brassard ebwa masa no bwa bash moko pardon. Te wana petit na ngai yamba yambala aza nango déjà yambala aza nango déjà donc aza nango déjà ya lokwa ngamu na pesi ye ya lokwa ngamu na. Mais yo moko so olingo opesa siko apart yambala olingo pia nani? Omo benaka non aosala mosala ne lokwa nga kaka. Si yo banimateur baza ebele pave na biso kabose banimateur baza pave na biso héritier watanabe banimateur baza pave na biso fali mpo banimateur baza pave na biso sheta banimateur baza na otala place motema parce que depuis nga nabwaka ya mado natika mama na devoir ti lelo no générique moko te eya e remplacer ya mado mpo tozalaka na ndombolo après toye na ya mado deux fois te donc wana eza koto bomangaka solo moke deux fois te wana eza bamodèle supérieur si wana ezala te quoi bila avie na ngai c'est un grand animateur ya mboka na biso nga na wanga na bile te ti mokili ekufa ata babalusi mabele mille fois bila aza vie na ngai aza grand animateur ya mboka nga na siko mwana oyo asekwa pembeni na ye donc nga so na kapo se nga na supérieur biso elomo ya bile na yo. Ve nanga abwaka ba kanti bapesa 10 ans de pouvoir na buzoba kakwenda wenda mushindo omoni na wenza bapese bangi mongongo ya bile comprendre nga nango bwaka ba ata ebele ya bajalu bazotelemela ngai yenga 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 ye mama lele mama lele lele comprendre ata ebele ya bajalu baotelemela nga mpo naza kapitene Bill Clinton apesa nga brassard oyo na ntina mpo nabinisaka mboka. Kapo. Merci Kapo. Materazi yaka nanu ko. Yango eza nini yango Nzambe? Bota ba garçon mibale baosala contrat bango eza nini? Bata bafilme bino. Nzambe na ngai. I love you, Ben Willy, mon amour. Verbe mais jamais yo kokyo kojige. Olinga yango nale base nakupenda. Yo so continue. Sana. I love you, Ben Willy, mon amour. Maestro asepelaka. Soki ozopesa cours. Tombola mosapi bolingo ezalaka elengi soki ozolinga moto soki olobi je t'aime ye pa azongiselo je t'aime nakupenda sana Ben Willy I love you Stéphanie Kobongola charmante nakupenda sana I love you Ben Willy mon amour. Ça c'est bien, félicitations. Dans mon promotion, Bakisami. Obi ke nzembo na kitoko, obi ke so sali en promotion sous makasi. Obi ke ça mama bien. Nayokaki yo nde. Et puis lelo Clovis qui connaît certes j'ai akumisela nga yo. Abi ah, Materazzi azosolola akomi mpenza sa promotion. Ah, le vieux Clovis. Wana vie na nga mpena ya kati. Ye ma aidanga mwa trop. Sauf que. Na mutu na mpe na baplace mosusu naomona neti naosala bien, mais bato bamonake naosala yango bien te. Baconseil wana toujours esala bien na yo mpo ndo esanga basenga moko te matera. Bien mystique oyo ya mamba bolingo koto conjuguer jamais na le passé, na le présent nde, c'est-à-dire olamusi bolingo. Sauf que nakomisaka bolingo mosala nanga so namona ntango na lave nayebi efanaki esalela bolingo. Marié, bato nyonso bafille ya poto baolanda bamarié. Te, na marié te. Célibataire. Na célibataire. Numéro na téléphone? Numéro nanga téléphone, +243 81 378 18, +243 81 378 18. Ok, sinon. Ekoki nango. Mambo abenga na bango. Na bakisaka kotana verbe, mais jamais nakoki opense koconjuguer yango na le passé. Pourquoi ozosala nyonso nde po tokabwana? Ben Willi le Gabonais, obosani kozali nyonso na nga wawose. Bebe, nga nakokoka te. Olingi nini ye bebe? Nasombelo biberon, nalaliso na berceau mpo yo olinga ngai, mpo opesanga affection ya mama na bana na ye. Teria Lino, mama na Jesi Brian, merci. Merci. Numéro nde bafille ya poto babenga bapesa kunde bo ye bazongisela osalaki olingi api awa. Motonga motombo pindo sili kasi be Wili asilisinga mayele wanzeba matera jusqu'au ngai mona ndenge katoli. Oyebana bien. Mpona kokanga poko batiaka wana ndenge katolike. Vous êtes pas sérieux, le musicien de light music. Nabi, hein? Oh, tu es sérieux, makambo ebeba. Ntango batiaka sérieux na vie, bakoma koluka baproblème kaka bango moko. Omona o te, bato bamonanga te, natia soin elamba nangi comme ça te. Donc faut pupola bilamba sérieux bomaka na vie. Ndeni zigida nde nini cursus? L'album du coupe. Yo baolukisa oyebi. Aseplanga kolukisanga. Ebanga mikolo te poani. Nala respect. Misiki ekomisa ndenge. Bango nde komisa bango ndenge balingaka respecte bato te. Baleki te mpe respecta so baya te. Bango barespectaka bato te, bayebaka teke baleki bazalaka, bana bazalaka. Parce que omona matata komo manke baya mike so ntango da mwana moke da yo tata mbimo manke mwa moke soki mwa moke asala nini, azwa kaka na mabele na ye na buzoba nasala ye nini, abaluki na mabele après ale abambi osiko mabele abe na yo yambo na mabele na nga bapotopoto yambi yo siko na soin eyebeba ti. Ok, alors je m'aimerais au sab so grâce. Donc ba crime ozo boaka soki pe akosa bato aza américain, alongolisa mwana bato ba trompe, amelaka shisha, ba biloko wana tout wana besoin ba extraire nango. Te sika wana oya wana wana cible. Eza cible, hein? Cible album ya maître wana ya ero te, nga ero na sepla mimi na bango trop. Ok, betela biso na bawa sika bapambola Nzambe napamboli wana bato. Parce que moka nyonso wana oyokango wana ezalaka na cible, parce que tellement maître alingaka bato bazwaka te mwa ndambo, bazwi mwa ndambo, bazwi mwa ndambo, kasi kaka na bandula fo bayoka kaka kuna. Menge exclusivité kaka na bino bien. Mo neti omona bato baotya mwa boye. Mwaka kasi te wa Chancel Mbemba asepela. Aye demidie wana ajogo mwa libela. Chancel Mbemba demidie toujours na motema na ngai, Chancel azalaka, voilà quoi. Mais bwaka même se dalekaki abwaki yo olingi obwaka te boye ndenge. Kasi nga mpe nabwaka bakina nde nga nabwaka je omoni oyo je ale yaka yaka koma pusana ye alelala izin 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 na musique ya Congo e biso toza na izin e izin na musique africaine. Papa, yo olingi bachanteur, zwa. Olingi moto monakeni, papa. Olingi pianiste, zwa. Papa mokolo olingi kisasolo, namoni alingaka mimi badanseuse, asepelaka bango trop, alingaka mimi kotopele, akangaka bango na chambre, abeta bango batatu na luketu. Parce que ngai kaka, parce que ngai mpe susu na oya su kote kuna. Est ce que olingaka miziki ya mboka na yo? Oya oya lelo. Ebongo alingaka ebongo pambolaka même bajaloux. Bajaloux bapambola maseron sikomondo. Wana eoya. Obomba ebele boye, donc na cible tokoboka ata ba 3 nzembo yo moko. Cible te, cible totravaille nano. Ere oyo eza na cursus, l'album du groupe nde sikoyo lokolo ebimi awa, lokolo. Eboya yo. Te, nga deya ziki koko. Carré. Ekataba mama bateti kuna da carré, kuna da Afrique mobimba balalaki. 3 jours, numéro na téléphone mpona bato bana besoin bengo na poto. Numéro nanga téléphone eza plus 243 89 95 49 714. Numéro ya téléphone nanga yango wana, Chancel Mbemba 2002. Numéro ya téléphone nanga yango, alinga benganga avec ngai. Muta maboke tanda akomisa ya chéri par excellence. Ame nakwei ya chéri, boni kitoko. Chéri ngai alingi oyemba. Butu, butu, betana na nzembo na napesa eloko wana, nzembo na nabisa eloko mona yemba na. Ekolakisa mpena ke le plus ancien, donc okati bango babeta eloko wana. Butu wana pena. Ya boyemba na chéri. Odi nanga si bolingo nanga. Tomesani bambula, paradis ekomi enfer, mon bébé ye ezongelanga. Keba kota suka stone baby. Lenibides Paralevi Chris Christian Madonna Ana Chris Junior Emani Mukendi na ngai Arimi Kombe Rodri Boya sa fiston Sai Sai Ya Vero Ngiaba. C'est mon île, le mal, le bien, mais aussi le bonheur. Par excellence. Nandimi te, nandimi te, soki ezalaki ndeko nonakosa bongo. Ya chéri tokata, ya chéri tokata, tobandelaka basala basaka nde basala elakisa tosepelaka no trop. Ya chéri akoli. Eza bongo boye. Ya chéri tande na tumbolo ya chéri. Distance ye. Lenibides Père Levi Chris Christian Kanumbi Papa Chris Junior Emani Mugendi na ngai ye Arimi Kombe Rodri Boyasa Fiston Sai Sai ya Vero Ngiaba. C'est mon île, le mal, le bien, mais aussi le bonheur. Adrien, oponi malin, nandimi te, nandimi te, soki ezalaki ndeko noninga kosa bongo. Na moto nazalaki shamo na liziba bolingo ne. Sentime eleki, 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 ata na mbela posa na ezonga zere. Ah, lelo tolala zero e. Pardon CV Kiara la jambe gâteau. Pardon CV Kiara la jambe gâteau. Natacha Joanna la pétrolière. Wana biloko. Ah, ça c'est bien ya chéri. Oboyi nga lelo. Yeyo. Yango nde mikolo mibali bozwi raison pa basi. Likasa manga te longwe na nzete na kanda. Jamais kokoma likasa lidame ateka okeko ekufaka na identité nango emero pikoli batre nyonso bolingo ata bana bavambo oyo bakwaya batikala na français fanatikelanga ta sante mokeba ye ye wasu place mona olela kotikanga te ndenge batikaka ebembe na ba 4 heures. Soki omoni na ba 4 heures bato bazingi sekei bazolela bule wana bakolo ndeko seke wana bakolo ebembe oh, mukeba seke wana baza yoka su place oyo eza baplace ya gu ebele katafalke bomba sekele ya babola kwashekorerevesa sekele ya nzala desole naza yanke na kolinga kasi na koboya yume reporte o reporte. Reporte d'acte koboya ngai. Reporte. Oh, yo combattre ya chéri trop hein. Nini? Eh. Ah, chanteur par excellence. On a ba vieille biso to tokuti. Donc respect na chargé Thierry Migla, chanteur par excellence. Ngam na chema à l'aise via comment raisonner ma be yebisanga bio ya bando boule te. Na depuis ka yo kanga comment boule. Donc chargé. Na chelo na se tout na yokelo mwa dimi à la prochaine. Yo chérie, numéro contact. Numéro 0243. Numéro contact 0 plus 243 900 24 42 37 plus 243 924 924 42. Et tu bandela. Obosana numéro nomo ya chérie. Biza match ya chef ambe. Taka toyoka siko chef azwa suspension. Ok, eza ndeni. Plus 243 924 42 37. Album ape ya bandeko no contre maître Betty. Ayayay, wana fo nazwa ntango oyoka yango no nazwi mpe na tan teke navandi nayoki yango fo na yelo sele ekosalanga ngo bien makasi mpo na oluka yango place bakoteka yango naomona te. Chéri, tikende mara nyonso yakako yaka no bo olakisaka bafille yana babine ya pa maître Gims, basala ya basexu oyo bakado babilamblo na bino. Chef ten, bonjour. Ouais, bonjour. Sexy. On a yo. Eh, ngaka. Yo, hein. Oza na âge Bucha okisi 20 yo so. Nga. Bucha na 19 ans, nga na 20 ans. Nakokisa 20 ans le 10 juin. Le 10 juin 20 ans. Yeah. Ma asko mo bine eza te po ba misia ba oyemba. Yo sko mo bine ya te. Okotema ta te. Na bina lisusu. Na bina ni lokolo, eh? Nyonso okopesa biso esa biso. Ya chéri, obwakela nga lokolo. Obwakela nga. Yachaka yo te ma po bwaka. Naye bango bien te phrase. Ah ba phrase lokolo. Ya bwakela mara. Ya bwakela biso lokolo. Boyaka bo. Papa lokolo tozelo mpo mara bina. Lokolo merveille makengele na biso, lokolo ya pembe, lokolo mama e lokolo ya pembe, lokolo ayayai. Garde bande na yo, lokola mama, lokolo ya ya e lokolo ya pembe, lokola papa na Jésus, lokolo papa Brian. Bazobeta miziki kasi misu na frabo, manjele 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 yoyo, ale manjele manjele yoyoyo yoyo, makengele manje yo eh. Makengele. Makengele, merci. Numéro na téléphone. Hey, numéro de téléphone. Soki babengi bazwaka ngai. Bapekisi oyo opesa numéro na téléphone. Moto apekisanga eza te, bapekisanga te, mais mpona respect na nga moko, tu vois. Non, bafanu bana bezo basola non. Moi siko eza na bato mosusu babengaka po afinga o eza moto mosusu. Star okangi motema yo balakisaka na batrace Afrika. Oui, na préféré bofinga ngai na ba réseaux sociaux, ba Facebook, banini, mais na numéro privé na nga te. Quand même naza motu nakoki supporter. Bakumisa mpe bazala mpona bato bakumisa. Mpona bato bakumisa ngai, na préféré so eza que baya vraiment mposa bakumisa ngai esolo, na préféré que bakomela même na Instagram na ngai. Instagram moko moni? Nakoma Merveille ya Mado. Soki bobeti Merveille ya Mado, bomona nga, soit bobengi Fifi Siwa mpo ye sœur na nga Fifi Siwa. Na biso ya 18 ans et demi. Ah non, même pas. 19. Non, j'ai 20 ans, moi. 20 ans déjà. Oui, naza responsable déjà. Ozwi nde responsabilité avant par rapport que oza en voiture, tu as une maison, barapide, oza mpe poli, bato balingaka o yango wana nde responsabilité ekoti na motu wana mwana moke ba 18 ans wana eyokana. Non, même pas, toa na va babebe oma biso bava biso ya babutu, toa bava babebe bava mambo epesaka posa, mais eza yango teke na mwa moke. Butu yo na Merveille naka mokolo babi oza yango ya na 18 ans, kosi 20 ans, pourquoi? Nakosi te, eza âge na nga 20 ans, mikolo mai so abenganga vieux Butu. Vieux Butu, dans passé tobe yango vieux Butu olongo no de ya bebe. Est-ce que vieux Butu ya na âge ni ya bia mokolo no? Ntango tokomonaka anniversaire neso ekoki. Abi ya mokolo no 1 an. Kami te so tozuka anniversaire ne tofete ka nde tofete yango. Ocomprendre? Bana âge mo yoka bolingo olakisa biso bacollègue na yo te. Nani nani subele? Je suis là. Je suis ici. Nana abwakela ye. Yo olingi na abwakela oseda to olingi loketo. Asepelaka yango alinga mingi kosa bato pipulebele alepesa ye badanse. Olingi na abwakela. Ngali phrase. Phrase. Olingi ye? Nalingi abwakela ngai. Abwakelo. Eh, abwakela. Ok. Yeyo. Subela ye. Lokolo ya chance, lokolo ya mama. Lokolo ya chance na biso lokolo chance. Lokolo yaya lokolo. Lokolo ya pembe. Eh, Verbe sube pesa makambo ye. Mangele, mangele. Mangele, mangele, allez chance, manger yo. Jele, mangele yo yo. Allez mangele, mangele, mangele. Chance les vies, mangele, mangele yo yo yo. Ekoki ka numéro na téléphone opesa. 089 50 73 664. 243 89 50 73 664 085 022 0769. Merci. Merci beaucoup. Toza su nani mara nyonso. Eh, boni. Très bien, merci. Toi, on a besoin de bini numéro de téléphone sur opesa. Pas de problème. C'est comment on a yemba? Eh, bini, olingi na bwakelo. Phrase. Oh, tala makambo likolo phrase. Phrase azap. Phrase azap. Yango eza nini bango nyonso bamoluko boye? Toti. Toti. Wana nini? Abi yo nde moto wana makambo yo nde bwakeli abi bwaka. Lokolo ya mbayo, lokolo ya mama, lokolo ya shoko, lokolo ya mama. Ya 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 eh. Lokolo ya mbayo, lokolo. Lokolo ya shoko, lokolo ya mama. Bachangeaka tata na nzala te noki ekozanga baboti garde bande na yo lokola mama e lokolo yi lokolo ya shoko lokolo ale mangele mangele yo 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 alemba yo mange ye Fifi Siwa mangele mangele yo yo José Ayalu Ale kuna manger yo Igo chapitre Ale mangele mangele Mbayo likofi pesa makambo e. Yo siko moto boma banso pesa waka pesa makambo. Wana bakufi. Alakisa bokasi numéro na téléphone. Bafani nanga nyonso alela bino trop bato baa mposa conseille nga obengaka te mpo ba n'importe n'importe quoi mpe yana mabe te mpo biso omesana nango oconseille ngai ye 089 plus 243 80 plus 243 89 20 26 846 plus 243 20 e cameraman ofinanga lisu. Numéro na téléphone okende. Plus 243 89 20 26 846. Mpona bafani na ngai ela bino trop so obenga mpo boconseille ngai esanga mpe bien so obenga mpe tofanda nde tosalaka pesa eloko ozwa eloko esanga bien ta maître na biso batalanga miso mabe oso nabwaki ye te akopesanga korete Igor Zembe bafani na ngai nyonso ela bino. Merci. Akoleka no papa mpo bazonga re. Merveille ana bilongi mwa boye mpe ya bana ndako nasoma mwa bina te. Bakuta ayoka te. Ayoki déjà. Oui, bonjour. Bon, kombo no? Elliot. Elliot. Ouais. Elliot Binano. Yo lina bwakelo. Phrase. Oh, yo travaille no ka ba danser so mo singa ka ba cri dans. Mikolo ya lokolo nde ye nde makambo. Bana papa banzelu ya papa lokolo eliote lokolo ya mama lokolo ya kafios lokolo ya mama e. Eliote na biso eh, lokolo yaya ya mama bachanjaka tata na nzala te noki okozanga baboti lokolo ya mama eh, eliote lokolo ya pembe eliote eliote eh, ale mangele mangele yo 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 je mangele eliote mange yeah. Je l'ai mangé, Claude Tembe, mangé, mangé, je l'ai mangé, yo, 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 yo. Lokolo ya mama, mama, Joël Ekufle, bandoki ya Zantier. Obanga bawei te, musique ekomisa ye ndenge. Ekomisa ye ndenge. Mara to, to sisi. Po na na besoin David Beckham. Yo ovanda no ah, otali kaka ozo exclusivité otali kaka de danseuse nde baobina kitoko ah après to libéré ah boni merci beaucoup merci na ba je t'aime na yo pesa nkombo na yo mpo bato baotala yo epuis nkombo na nga filo mbui kolelaka bekambo oh, bekamba moto na biso ye aza grand frère tala baliaka yango te comme filo mbui yo olingi nabwakelo phrase phrase yani tikaka opesa makambo Lokolo filo eh. Lokolo. Lokolo ya pembe. Lokolo ya filo, lokolo ya mama, lokolo ya pembe, lokolo ya ya eh, lokolo ah, lokolo ya lokolo ya ya eh. Toke, allez manger-le, manger-le, yo, yo, yo. Mangez-le, mangez-le. Allez philo, manger, manger-le, oh. Mangez-le, mangez-le, yo, yo. Allez manger, yeah. Mangez-le, yo, yo. Allez manger-le, manger-le, yo, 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 Allez yo. mangez-le, mangez-le. Yo, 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 yo. Merci beaucoup Philo oyoki bozongeli moni yango bapoto sisa. Eloko oloba eza te donc bambote ebeleka na bato baolanda biso babilo eza jour anniversaire ya bebe buchu bebe buchu babika talaka ye bebe de frappe. Moto asuka merveille totikali na danseuse moko leka échappé yo yo koleka no ya problème te oderange biso te yo carré na moko loka merveille me ya mwindu nango boni kombo nona ya pate baotalo Clémence. Clémence hein? Clémence olingi nabwakelo bango nyonso kaka na moko po babwaka obini après tolibere naosenga kaka baza pia makambo apesaka yango bano travaille bango nde nini en phrase likambo na lokolo te tosuka ndeni mokulu phrase eza nini yango makambo opesaka pa bana oyo eza église te tosambelaka Clémence pesa makambo lokolo Clémence lokolo ya mama lokolo ya mwindu lokolo ya ya eh, mama lokolo ya Clémence bandoki ya santier mama lokolo bekame ya mama lokolo ya shoko lokolo ya ya e lokolo lokolo ya Clemence na biso ya mama e lokolo mangele mangele yo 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 mangele mangele yo yo Clemence mangele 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 allez manger yo Phrasologie yeyo mangele mangele phrase. Merci. Merci beaucoup. Bekam nga alingi tomoshite na biso déjà oyembela ba vocal na yo mpo nga alinga yango trop nayebi to banda na biso wapi. Bon, nayembi 4 vocales na Kirsis. Ouais. Bon, lokola mais oui, eza yango eza nango kaka baposa tibula mike mike na koyemba na ngango. Nabanda nano na lolendo, na lolendo nayemba na nzembo ya ndato basi nayemba. Talanga bien. Yokomona naza na santa bokono bolingo na yo elenga nzoto me natikali mikuwa sante na nzoto esili ata mawa te yango natuni. Mais pourquoi ambulance privilegiaka moto maladi na ebembe? Ako bolingo ezokisinga ambulance etikinga nazolela. Ndure kitoko za wapie zonga Sylvain Mbia Docteur Hakim Kambale Ngambeno Kadidelota Christelle Lomboto ye wana na lolendo yeah. Na arme blanche na ye na nasali yo nini mpo ofuta ngai boye mata kutu locataire soki garanti ya ndako esila azaka 3 mois prévu mpo abima Eric Ebinda Frisian Kayumba nasali yo nini Iluse Nsumbu cadastre wana bebe Buchu alinga yango trop ngungi asala medecine te azanga mpe serenge mayebaka mosisa ya nzoto ya moto mpona kobenda makila yo osalinga boye mpo nini rigozai prince sanduku apo na ye na jili kintima soki bolingo ezalaki motuka basombaka na mbongwe me nasomba jili kintima azala ya ngai bien privé nakabole na moto te nakozala aleze mpo kozala ya ngai moko sisi siwa kozala ya ngai moko Landry Jekoe Bosco Sakata Fabrice Roxale toyesusu na nzembo na biso ya Gina PMF toye na Gina PMF na ya na jour férié na ya na Love ezalaka te jour férié la love ezalaka te maladi ya bolingo ezanga dokotolo oyebi me maladi ya love mezanga medikama soki nga nasalaki mabe ebongaki aloba va yokanga porte nsima nanuka baru mama na digra ye lolambo ezanga miso ekoyebi kosala jwa entre bololo na sukali ndenge motema nanga elingaka kozala pene lolololongo wa numero na nga telefone obeti boluki nga meme na Facebook obeti Patrick Beckham Maxon bozwa ngai numero na nga telefone eza 00243 89 761 74 16 obeti 00243 89 761 74 16 napesi mbote na bato tu balingaka ngai na bato batya tembe bakomopesa bafélicitation merci beaucoup bocontinue kaka soutenir artiste na bino ya jeune à suivre. Merci beaucoup Beckham. Naye que Julie Kitty m'a rappelé yo. Papa ya tosi sana yo. Alors merci beaucoup à mon amie, ma soeur Julia Feza Kitima, Feza Julia Kitima, la maman de Colette et Mbele Gabani. Moi c'est à présent Donis Gabani, mon ami. Merci pour le conseil, merci pour tout. PC langa bébé nanga Prince Auril Mbote Belé, c'est-à-dire moi ça nanga bota Prince et ça bien Belé. Merka Kabishi je te salue déjà. Ya Toto Kalambai Mbote Belé si oza na poto ya Odette Kigoma, ya Judith Wendo et puis Black Chita belle femme na Kinshasa ozali ntoko savourer ba américain na solo Black Chita zali papa pesa makambo to silisa. Ouais, archi nuance premièrement mutamema bino ba imeni mutamema bino ayena bino ba zigida mutayena ba lokolo archi nuance yo na bokasi ya maestro Fabro wanted papa na Jesse Brian. Yemeni edile yemeni edile anga ya ya merci mingi. Sana ya robora pardon. Kotia no kombo mutu mosusu te tikelanga Julie Kitima azongaka na cri wana pardon pour la respect na ye par rapport à madame. Par rapport à respect. Kotia mutu te pardon kotia mambo balufu te tika Julie Kitima. Julie Kitima ya mama Julie, ma Julie Kitima mama na biso Julie Kitima Gladys Tambembo merci na nkolo ya Christian de Cornes mobali kitoko Ramaka nene yaya onoka belo ale nyama na moto eloko ekabola na makani toke yo nyama abulaka te moto ale Patrick peti na ngai ya Giumenga selete si na Luanda donc après wana oyo pesa makambo pesa ba makambo na yo après wana na ya susu eh yo yebi sekeda enga na yebi sekeda ah bon avec quoi ya na sekeda c'est vrai ekata ba mama ba tête ba tête likolo matungulu eh allez ndato bas yo yebi sekeda ko enga na yebi sekeda c'est vrai avec quoi ya na sekeda ekata ba mama ba tête ba tête likolo matungulu eh donc à part ça wana donc archi nuance aza moto ya œuvre donc na ba plein belé neti ba oh. Basili ye, basili ye, basili lokola mungwana bilei e, basili ye. Fabrikase nalukaka yeyo mwana viete yo na mama Elisa laite miziki na ponya yango yo mamelali makela mon Chantal Muzitu asopelanga chance ya mikolo, asopelanga ndula mikolo, ata botie bakale toleki baby you, baby you, c'est vrai. Mayimana awuti mboka aye aweli kaka mbi, awuti mboka yewa aweli kaka chokwe, tika ya mpakole longole mposo, mpakole longole mposo, tika ya mpakole lelele. No mo bobetaka boye mais ezala na reine na baconcert kapo na Oyebi Zigida archiniance abinisa mboka. Des fois te filo filo mboi. Opesa makambo. À part ça wana nabeti baple ebele bakulaka ikine otekele ise ume nzolele ume yeyeye archiniance eza bitumbe, eza bitumba lelelelelele me lelelelelele o lojoki loliki o fabrikase mobali ya nguya, mobali ya nguya lojoki loliki o mwasi ya kitoko foyeba kodenda me lokola mimi chikeva grâce ya kulo silima lenga lojoki loliki o manu matondo jirese mabiala gaelo ono lojoki loliki o lojoki loliki o ye ya ya lojoki loliki o yo ya ya. Donc dégâts mais napesa makambo ebele na bamboka. On a téléphone pour tout ça. Numéro na nga téléphone eza plus 243 89 92 31 349, plus 243 89 92 31 349. Wana mposa kozwa archi nuance. Donc mare archi nuance yeyo bashanzaka tata na nzala te noki okozanga baboti garde bande na yo lokolo mama lokolo chauffele chauffele motuka nalobi garde bande na yo. Merci. Donc dégâts. Qui commence bien, finit bien. Nzala te noki okozanga baboti. Merci infiniment. Merci beaucoup. Bon retour à celui qu'on appelle Archie de Paris. Bon retour na Paris, so comme na Paris. Au monde nga Christian de Corne ici bisa yaya ba changera été yaya ta peso ba conseil ya aussi kala yaya. Puis je salue le playboy, le sexy boy va rapper na Paris, na Glaire Boboy. Yaya ya ba Cédric Boboy. Bon séjour à Paris, Nengo Messana. Ozaki nanga déjà une émission Nzambe na ngai. Merci infiniment. À Light Music et Villa Nova Tony Koko Kuntu à la mon ami Yoyo Casserole. Tous ensemble, we are still together. Thank you for everybody. Junior Afula Wendo. Peselanga mbote pa yo Deki Goma, la poupée qui parle. Ya Judith Wendo. Collabo à motema et puis merci infiniment tout le monde pour na bino bato bolingaka biso, vous êtes toujours à l'aise mon suggestion remarque beaucoup me la biso elo moi l'accès à absence nanga parce que je suis trop ces derniers temps la télévision qui na internet tout ça msala malamu to poto kanisa ba basala ebele. Merci infiniment Ken Mpiana mikolo to zawa na nanu Ken Mpiana yo nde makambo yo nde président na bango nyonso Ken Mpiana parce que ebili solo en tout cas peselanga manike de John Mbote tokomi kosilisa garçon oyo nayebi te pourquoi alingaka tosala na émission te ayembi te na ba garçon to ezalaki ayembi te ayembi te parce que ya moi fier trop mais c'est pas un problème peut-être faut tozwa ye mardi na plateau ya RTGA en direct et c'est l'autre te pas bien nango ayembi te ayembi te ayembi te c'est bon tosisi allez bye bye na na filmer.